Hello guys. Hello guys. Can you go to subscribe on Landry Kingelezi's channel? Dete Landry, this is your time. Are you ready? Maninga na memele bindo isolo moga gobeta o. Nakutani na shende moko ele kiba shende nyosto na mona na YouTube. Y'a bien, bagago, y'a bien, bate a train, y'a bien. Yo soy a malamu, yo papa koki kotala na bana, eza wapio. Tunangana ebisa yo shenango, eza yananyo. Tunangana sosolisa yo masolwango, eza yananyo. Shelandri Kingelezi. Shelandri Kingelezi. Makambo ya solo eza awa Shelandri Kingelezi. Makaga ya solo eza awa Shelandri Kingelezi. Masolo ya solo kuna te o Shelandri Kingelezi. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous massivement o. Abonnez-vous, abonnez-vous, kobo sana te o Shelandri Kingelezi. Abonnez-vous, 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 Shelandri Kingelezi. Mwana mama nyese tulenge nyange o Shelandri Kingelezi. Yaya Clovisse, yaya Brunelle, yaya Annabelle, yaya Gladysse. Le Calfrede, le Canenero, le Kakage o Shelandri Kingelezi. No kwa Kevine, no kwa Kesiae, no kwa Armelle o Shelandri Kingelezi. Papa Gradie, papa Paracle, papa Banebele, yaya e. Le pot de maman Gilva Kingelezi. Merci bandeko balandi batal magazine motuna na bino pebi yanu na bango ebongisami pe epesameli wa bino leki wa bino mwana wa bino Dete Landry Kingelezi mwana ya mama Agnese Tulenge nazalinga imoko te nazali na kipe technique ezali kosali sangai na sima ya kamera nazali na mwana mboka ingénieur Jonan Sen réalisation nazali na mwana mboka ingénieur Roli Tulenge grâce à nos masamba pazala ki wana soda ya makase coordination ya Dete Landry Kingelezi mituna na bino pe biyano na bango oyo bolingaka oyo bozelaka topesi bay banso balandaka biso ne Mikil mais poto topesi Patrick Kiami na États-Unis d'Amérique topesi Giscard Belove na France tobosente kopesa Giscard Masamba na Jeteki France topesi Mama Blandine Wazunga na France topesi Papa Pichu Farran topesi Papa Sompa topesi Papa Jolea na Londres mituna na bino pebi yano na bango lelo bokolanda carnaval ndenge tata Simon Kimbangu alobaki na biso ete carnaval o ezali ete uta tata Simon Kimbangu abandaka ministère na ye le 6 avril 1921 le 6 avril 2021 ezali centenaire yango bokomona carnaval pamba te bakimbangi se bakotambola mokili mobimba balakisa esengo oyo bazali nango na ntina ya santa ya tata Simon Kimbangu ingénieur Jonas ingénieur Graciano Masamba Google Soda ya makasi mema biso toleka Thank you.
studio. Voilà. Bon, on s'est fait la macasse.
Saint-Germain. Alors Mukola le lion dengue défilé carnaval ça le maboyo c'est quoi le bini. Monsieur Magasi. Hello mi pas vu. OK. En tout cas, de mon ici, le lobe qui m'angisse, bazo tambo la bazo, c'est la yo, si vous avez mon indéni, pour la centenaire. N'a c'est pas l'inango parce que n'a kenda n'a mora papaya, n'a kenda en États-Unis, n'a kenda en Canada, et l'or alboso batuna n'a ikuna, n'zambe n'a bino, yabaindo, comme on est n'a zoé batte. On mounde la tanga déjà, abinanga kimbangu, azana ni panabino, Jérusalem yasika, izawapi, n'a kamba. Alors, on a expérimenté en gros la spiritualité, la bokoko na biso. Congo central, ils allaient sika oyo, basantu bayaka. Pour que nous visiter kuna na kamba, pour que mona ba makamu sa modèle na modèle zo sama. OK, papa dit mila rabate belé. OK, c'est yo zaki mbangis papa. Ngana zaki mbangise, na zaki papa na biso memanga na kimbangu, na église kimbangise. OK. Mais na zaki catholique. Mais lelo na koko tambola na ba kimbangise pour la ça, ke na zali mwana ya Congo. OK. OK. Thank you.
papa solo. Bonjour. Nous sommes impressionnés pour les gens qui sont là pour nous montrer des artistes comme vous. C'est ça? Ok, vous êtes bien. Vraiment, félicitations. Ok. Nous sommes en présence de la musique. Nous sommes
Kimbangis bazo défilé pour la centenaire ya lingomba bande banda qui est comme ça 100 ans les 6 avril oyo yango le bazo défilé pour na ko pesa mokili ko annoncer déjà mokili oyo impression des anini ça c'est peli ya mingi kamata ba ko le vidéo pesa ba mama o balade vert yango kimbangis. OK maboko maboko dala papa kabi Il y a une histoire de Margoise. C'est ça, il y a un cabel qui est là. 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 Ok, vraiment. L'église a besoin qu'il m'anguise. C'est vrai, vraiment. Tout ce peli. Bote, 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 ma chef. Ok, continue. Ça va, ok. Ça va. Telema, Telema, Telema.
Yeah.
Your time. Are you ready? Maninga na memele bindo isolo moga ngo benda. Nakuta ni na shende moko ele kiba shende nyosta na mona na YouTube. Emission ya bien bagago ya bien ba théâtre ya bien. Yo soy a malamu, yo papá coquico tala na bana, esa va pio. Tunangana evisa yo shenango, esa ya nanyo. Tunangana sosolisa yo masoluango, esa ya nanyo. Shelandri kingelejo. Shelandri kingelejo. Makambo ya solo esa awa, Shelandri kingelejo. Solo esa awa Shelandri ma solo ya solo kuna teo Shelandri kingelezo. Abonnez-vous massive ma ho. Abonnez-vous kobosana teo Shelandri kingelezo. Abonnez-vous Shelandri kingelezo. Mwana mama nye se tulenge nyange oh. Ya Clovisse, ya Brunelle, ya Annabelle, ya Gladys, le Calfredo, le Canenero, le Cacageo. No qua Kevine, no qua Kessiae, no qua Armelio. Papa Gladie, papa Paracle, papa Banebele, ya. Le pot de maman Gilles va Kingelez. Yeah.